chers téléspectateurs, le plaisir est le nôtre. Mon abîme belé devant le Tangueke Nabino pour nous Rolanda. Magazine Nabino 2 milliards de chrétiens. Il dit que 2 milliards de chrétiens dans le magazine tout tombe la Kakola à Christ et Mata Nicolo. Tout étendre réel une extrémité à monde. 2 milliards de chrétiens dans le cadre de l'évangélisation pour tout finir la chant, comme un trollage. Il y a un moment de proposer de temps en autre, rubrique au les rendez-vous avec le Seigneur. Rubrique te permettra de nous en contact avec l'adresse de l'église, le programme de l'église, le concert, la campagne d'évangélisation, la convention, journée de louange et d'adoration, bref, réalité sur le terrain à Jésus-Christ. Je vous prie donc de suivre votre rubrique, les rendez-vous avec le Seigneur, et on se retrouve tout juste après. Merci peuple de Dieu, Ezalim Laï Moumbo Zambé, l'ambassadeur de la parole de Dieu, et Nazali visionnaire, il y a Église ambassade de l'Éternel, et vision Nabiso Ezali, et de chercher les armes perdues pour les faire entrer dans le royaume du Sud. Donc, Église Nabino Yango ambassade de l'Éternel, la commune il y a Naliema, na quartier Mamayemo. Avenue Kiapo 54. Ce que Nanzela il y a DGC, bah on quitte la deuxième antenne, arrêt antenne deuxième nango, au côté sanangambo troisième parcelle, et si qu'avenue Kiapo 54 ezali, au côté comment na église na Yope, église na biso ambassade de l'Éternel. Au outa ce qui l'itendel, aux yeux kaka pompage, au commis na pompage, au côté comme atamene ma colopas que ça pembeni, mbala moko au comme un arrêt antenne. Et pas na yo mututi pompage les première antenne au kitiwana au katisi toujours na ngam au komona église na biso église na bino ambassade de l'Éternel programme na biso ezami boyo mutolandi biso lelo yo banda kolanda biso tango nyos et tozalaka na lundi il y a prière au tobondo la pour la famille ezali 16h30 à 19h wana ezali lundi tozali na jour mususu ya mercredi auto sambelaka tosanganaka église mobimba auto bengi bino boya ezali jour ya enseignement ezali mercredi auto yaka kozwa connaissance tozali na jour ya jeudi ezali jour ya consultation prophétique parce que ezali église ya molimo wana ezali de 9h à 15h donc ce qui ngongeleki moi ezali susute tozali na vendredi oyo tozali na prière na biso ya délivrance nyangonga toujours il y a 16h30 tozalaka na prière na biso ya délivrance mokola samedi kozanga te à partir de 10h30 ti 13h30 nde tozali na prière na biso ya guérison to ya purification na bonde la kakaka pona batu ya maladi dimanche ndenge bible lobi ezali mokolo ya bopemi et tozali na culte action de grâce louange et adoration na tobandaka culte na biso na 9h numéro nanga ezali plus 243 82 440 48 41 plus 243 82 440 48 41 ezali pe numéro ya WhatsApp. De retour dans notre plateau 2 milliards de chrétiens, place où tu toujours côté vraiment si tu ouvres la chambre pour te découvrir pour Nabino un homme de Dieu, c'est le prophète Flori Ngoma Wadi ou Toyambelbino, c'est le prophète visionnaire de l'église les soldats de Jésus-Christ. L'homme de Dieu Mbote papa journaliste pour Moussel Nanzambe. L'homme de Dieu tu es pas naïf. Oui, merci. Vraiment tu es dans l'église les soldats de Jésus-Christ. On a signalé aux téléspectateurs qui t'aiment toujours le Belalélé. Ils allient les vraies églises de Dieu sur la terre. L'homme de Dieu toujours dans l'église les soldats de Jésus-Christ. Yesu Christ peut avoir pour la pinga na il avait pour les soldats. Amen. C'est par là que nous vraiment moqué ndongo tuniwana. Ola le bibo kende bino nyonso na mokili mobimba. Bosala bo ya ngai bayo ko bote ya bango sango ba.
bobanda Jérusalem bobima na JDP na Samarie pe bisika nyonso na mokili bien aimé basali biso basali na nzambe nyonso ozala na batitre ndomi tomipesa na se na moi batitre oyebani pe oyebani te biso nyonso toza basoldat de Jésus-Christ mpona mission muna etinda moko kaka tokende tosala bayike basali na nzambe ezali oyo etinda okola tindi biso nyonso so otali biblia mobimba eza na esika te kola pesi moto mission mosusu adokende bosala bango basali na nzambe bakomba baoyekoli na ngai nde mission na biso yango wana moto batindi ndenge oyo nde tobengami basoldat de Jésus-Christ tozokota bisika nyonso mpona koforme basali na nzambe kosala basoldat de Jésus-Christ lobi tomema etumba oyo toza nango lelo ndenge omoni teme na biso eza la guerre des esprits bon wana tokodéveloppe yango après mais na teme oyo toza nango les vraies églises sur la terre tolingi tomema vraiment basali ya nzambe ya solo epai na nkolo L'homme de l'autre côté, est-ce que vraiment un thème? Oui, merci. Mais thème en mots, les vraies églises de Dieu sur la terre. Pourquoi je suis à thème? Oui, ezali na kanisi yango te. Ezali peut-être que na logo tiango soki habité, ezala nde tozalaka. Obuki lelo nazara nauti mosala. Na biki na pe maman moke kolo aye azungai. Dans sens il y a vision quoi. Na kati na vision na règlement na lokola tozonga na classe na institut tozotanga lisusu tozebi biso na kati na salle bato ebele ndenge ezalaka ke boza baami ebele na kati na chiki tozotanga mais tableau ezalaki te namoni ka mbala moko bafungoli tableau moko lokola tapi lokola rouleau bafungoli yango eza penché bongo na mire nakati na sale namonaki nazokwatire attention lokola prof azalaki mais azomonana te mais ndenge afandi beloko prof aza na nsima na ngai ntango nakobwaka miso liboso na tableau ngo nazomona mosapi kaka moko ezokoma juste mosapi kaka ndenge ezokoma wana ndenge mosapi ezokoma ebandaki kokoma me makambo ezokoma eza bakritire na biso oyo te ezalaki lokola mwa banzete mwa banini ezokende etengama elala etelema tusala na kati na écriture ezalaki na 3 phrases phrase ya liboso prof na nsima na tozomona ye te mais abisko tobanda koexplike na minoko nyonso abi tozobanda na aramayen aramayen ezali monoko koloba biso yesu kristo abandaki koloba bon wana nga mpe natunaki mpo nayebaki eza nini ndi koexplike ti ekomi na anglais nayoki yango na français na lingala nayoki yango na kikongo ainsi de suite eleki deuxième phase ndenge moko troisième phase ndenge moko na première phase nde tomonaki ntango tokomi na français les vraies églises sur la terre wana na phrase ya liboso wana bekomi wana les vraies églises sur la terre ezali kaka 7,75% ya pamba alors na salle mobimba mawa ekotaki omoniki nde toza na classe bana nyonso ya classe eningisaki bango omoni salle mobimba vraimen ekomaki na titide moko ozomona ya bien te ya mawa deuxième phrase ntango ozo explike yango ezalaki les églises de commerçants ezalaki 63,84% les églises de commerçants anglais français kobandaka minoko mosusu wana troisième phrase eyekobima les églises du diable et Satan 28,41%. esalaki mpasi makasi na kati ya sale wana monike bato nyonso na kati ya sale wana bazalaki vraiment vision na ekoleka
mais ntango nazofungola miso na nga nazali na chambre na nga likolo ya mbeto nazotala vision nga nauti kozwa namoni yango soko na mire na ndako na nga comme ça wana oza so na vision te vision sikoyo mais nalamuki mpe nafandi na mbeto me nazomona yango yango nabi te nalambusa molongani na ngai mama pasteur mama ange lambuka tala makambo atieli biso na mire azali vraiment fatigué abi là se reposer nga no lambuka omona leta nazolambuse wana parce que ekotala ngonga moko sikoyo nabi nalambusa ye na balolelo bisika yalalaki ntango tozotombeleki biso mibale nalakisa ye ezalaki su te en fait abi bon yango eza ndenge wana namoni abi oza nakita na mbeto nazwa bik na papier okoma makambo oyo ayelinga papier na bik abi koma oyo retenir ntango akomi wana esili falaki ye mpe azongani na sali tazongi ntango nazokoma ye azongani neti na pongi aya moment donné afali na kwa mbeto kuna ntango atuni osilisi ngabi na osilisi abine est-ce que tokosolola tokopartage likambo oyo ozwi na vision abi oui effectivement eza nini bandi kotalisa ye ndenge première phrase ezalaki liboso na osali ndenge ezalaki na ndenge mosapi ezali kokoma na intention ya prof na nsima na ngai malgré azali komonana te na tous les trois phrases ndenge ekomamaki première phrase les phrases ekisi ela te oyo ezali 7,75%, les églises de commerçants 63,84%, les églises Diable et Satan 28,41%, avis téléphone, tout ça, les sommations est tombé 100%. Ami et un message. Mais avant, vous m'avez décortiqué, parce que mon église, église, bon. D'abord, l'église n'a deux volets. Premier volet, l'église, ezali ndenge proprement dit l'église, c'est esika oyo édifice moko, eza sacré. On a bana na Nzambe kosangana. Ou bien moi assemblée, paroisse, communauté, sika moko. Pour mettre des choses dans l'église, les soldats de Jésus-Christ. Là, bon, c'est un édifice pour la balle ensemble, pour la Kosanga. On a premier volet à l'église. La deuxième volet à l'église, c'est Kolazo Balabisu. Dans mon candidat, il y a 1 Corinthiens chapitre 3, verset 16. Habit que ne savez pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Est-ce que vous avez malade que nous autres la vie nous en a? Il y a Molimo Santo Nzambe. Nzambe de Jésus Christ. Ndako na eza nous autres na ngai na yo. Esika ye alalaka, esika pembaka. Omona ki biso nyonso ba chrétien to ya Jésus Christ kwa bokonzi bwa biksi malamu. Puis Somme 103 na deuxième verset so ba ke kolo alata poli. Le col a enveloppé la lumière. Où a enveloppé la lumière de Jésus Christ. Afin de la thème à la biso. Combien aux lumière, combien. Nous combien aux lumière. Les vraies églises, elles ont bâti Jésus Christ au Katina Bango. Et bazo tambola. Nengue Romains chapitre 8, le premier verset sur le bas. Il n'y a pas la condamnation à tous ceux qui sont à Jésus-Christ. So qui tout le monde qui est dans le quatrième verset, la condamnation c'est que vous tambola na molimo. Et ça la bamisu ba yamba Jésus Christ ba reyambaka kaka, ba reyambaka kaka. Ba pengwa ba bebisa makambo na Nzambe, mais ba tira kaka na eloko na Nzambe. Kombo ya Nzambe na monoko, mais eloko na Nzambe kenda. Donc celui qui comprend bien l'homme de Dieu, église est un édifice, il y a trois ans édifice, l'église, les soldats de Jésus-Christ, église comme nous les a un thème, le cadre du temple de temple mobimba Saint-Esprit, les églises,
eza église ndenge ofandi boye ezanga te na lobi te oyo tazoloba ezanga te mais sikoyo bavrais église ezalaka oui vraies église ezalaka donc soki mpe ezali donc bafausse église mpe ezali oui effectivement ndenge ozoloba wana eza ndenge nini bon total ici bavrais église ezali baoyo bazobika na kotambola kolandisama nkolo na biso yesu kristo bafandisi message ya nkolo bazotambola ndenge nkolo asengi biso kobima libanda te kokweya te kotengama te tout droit ndenge nkolo asengi biso totambola bafausse église ezali moto ayamba yesu kristo mais lobi apengwa na ye azongela mokili eza fausse église eza église ya solo te tozomona même basali na nzambe ebele tozotonga te tozofinga te biso ofinga basali na nzambe te totonga mpe basali na nzambe te ndenge nkolo abengela bango nayebi te moto na moto aza na ndenge nkolo abengela ye ndenge nasololaka na nkolo nayebi te ngai jamais nakoki kofinga basali na nzambe mpe kotyonga bango te mais eza na esika pene eza likama biso basali na nzambe totengemisi mokili makasi bon ah oui tika na biso bosolo tozotambola ndenge yango esengeli te lelo kola aza marchandise ndenge 63,84% ezoloba kola azali véritable marchandise so tobimi na balabala sikoyo okomona ke bato bandeko ebele baza na babafle boya e masolo mosusu eza te masolo aza ya mbongo bazopanza sango lamu no sabi tokende partout papa kende fanda wana tokende kaka ti kende fanda bateyaka sango malamu te yo kende fanda olanda message okomona soki olandi message mwa moke okoyoka suka yango akokota sikoyo opesanga mbongo totala na nkolo na biso yesu kristo na biblia évangile eza efele mais évangélisation esenga mbongo oza na raison soki mbongo eza te évangile etambola te wana na boya yango te na ndimi yango soki mbongo eza te etongo ekotongama te mais nkolo na biso yesu kristo asengi biso eloko moko bokende bomema eloko te bomema eloko te bokende sango malamu komema eloko te esika bakoyamba bino bango moko bazosanoki mpe na bino soki baboyi na bango kosala boyi bokokula makolo ya makolo mboka wana ekozala traité koleka sodome na gomore wana eza ndenge kola kopesa bango etumbu yo kende kaka sakola kaka sango malamu soki moto akanisi yo akopesa yo papa eza batinda maumbu nde pamba te esika kokweyela basali na nzambe bazali bana na nzambe bazali bato na nzambe mpe bazali mokili azali akopambola yo kaka soki bapamboli yo tokolo biloko te patron azali eza jésus christ ye moko aza patron akopambola yo tozolobela les vraies églises les vraies églises ezali papa bavrais église ezali baoyo bayambi yesu kristo kwa mokonzi mpe obikisi malamu bazotambola na kobanga nzambe papa kobanga nzambe na sa moyo eza baza mingi te bazobanga nzambe totala nde bato bazobanga nzambe lelo baza ya kotanga bato bazobanga nzambe baza ya kotanga tozoboya kolobala kisasa mambo ebele awa parce que lobi ekokoma makambo ebele mais toyebi bato bazobanga nzambe baza moke baza ya kotanga moko oyo babangaka nzambe so tokela mokanda ya Timothée chapitre 3 banda ba premier verset banda kotala charge ya mokambi ya église wazokamba ngomba kobanda na évêque babifa azalaka mwasi moko mpe azalaka amipesa na masanga te aza moto abandi koyeba kolala kokamba nano ndako na ye ndako na ekambama malamu yango akita na lingomba mais lelo tozotala bakambi oyo bayaki liboso na biso tozotala baoyo toza na bango lelo nde batambusa mosala na nzambe
moni bana nzambe ebele bazongi nsima mpo na nini eza ebele bacampagne d'évangélisation na kisasa we ebele ezocontinue toujours kosalama eza makasi tozalaki bana nzambe boya na baotan nzambe akosalela bino boye ebele lelo bakwesa kondima ozokende évangéliser bopesi okendeke évangélisation tokendeke mpo eza mission évangélique tokendeke ozolapela papa biso lemba na biso tosema ebele tozwa eloko te isoba makambo na nzambe papa ndenge ozobanga oza na raison mais tolona ebele mais tala lengani natikali pauvre tala paster na nga wana tala ndenge akoma tala paster wana ndenge akoma tala ndenge akoma tala ndenge akoma baotalisa biso bandako na étage baotalisa biso mituka baotalisa biso nyonso wana nga nakumisaka nzambe likambo moko na bakolo merci obenga nga na mosala na yo uta bomwana mais oyo ya monene nakumisaka nzambe atika nga ata apesanga mosala ata mosala yango eza na ngolo ya malonga te mais nasalaka mosala esika nazwaka 1 franc mpe nazala mandia te ya solo nazobisa yo de yo oza na temps plein te nasalaka mosala bato bahomme de dieu ya temps plein bazali yo oza na temps tokoma wana papa mokolo oyo église azali yesu kristo patron ya patron patron na patron so oye ntongo ti mpo kokuta ngai awa mais naza na tala kende mosala nabongisa horaire na ngai mpe ngombe eyebi ke mokolo te papa aza na église mokolo te aza na mosala mais soki oyo na église okutanga mikolo nyonso l'homme de dieu nazokata moto wana eza vraiment te mosusu tokodéveloppe makambo wana mais nani nazonga mpena parce que na révélation na nazonga na vision parce que nzambe alakisi yo les églises les vraies églises de dieu sur la terre alakisi yo apesi wana pourcentage même la pourcentage alakisi yo les églises commerçantes alakisi yo les églises sataniques nalingi osala biso mwa commentaire wana susu vos églises oui vos églises atambola na kobanga nzambe tout ça église commerçante na satanique wana commerçante ezali baéglise pesa biso na lumière to comprendre ah oui tozonga même na église vos églises nasi na lobeli yango baotala pierre ya jean ya claude tout ça là na kati ya mbongo wana po bapesi mbongo bapesi pamba te bazopesa yango na mosala oyo ye azosala mosala ni ya butu ya kolongola bilamba na ntongo alati bilamba akomi moteki na wenze tala temple ya nzambe eza suye moyibi epai azoteka biloko ya baninga ya bandeko na ye moninga ntanga adeplace azwi mbongo wana ayibi atie epai na ye toke na bakartier mama elingomba mokambi kotoka mai na pompe na ye te kofinga kotonga kocola ya ndenge wana mais aza mama ya lingi mokambi mpe omoni bo mama paster présidente ya chorale ainsi de suite et tout ça là tala les églises de commerçant ndenge etondi na se na moi bato babebisi réputation ya nzambe bacommerçant oyo na bapagano na bana nzambe ezoyebana te nde naza mwana nzambe mbutu mais kona na biso mettre la différence entre ce qui me sert et ce qui me serve pas vraiment donc bao basala ya nzambe baza moke omona bangana ezaleli kaka bobi waza mosala na nzambe donc même na baquartier omona ke tali kaka waza mwana nzambe aoya ba vraies églises la vraie église omona kaka moto abangaka nzambe biloko nazoloba oyo okutango mpa na ye te mpa na ye te témoignage ya solo bazina na quartier na jérusalem nano basala nzambe ebele ke mpa na bango batémoigne kende oyoka témoignage mpa na bango okima bato makasi mais ntango kola bengi yo ata nazalaki soki nani makambo esila etikala mais oyo nga nakoma image ya sika nakobolakisa na bato balanda ngai ntango bazolanda nga bazokuta nkolo yesu kristo kati na ngai tokomi bameme vraiment tokomi kotalela nkolo mosali ya nzambe ya solo azali oyo alandi nzambe mobimba na mobimba na ye nyonso aza mpo na éternité mosali na nzambe azala mpo na éternité azwi bonzambe nyonso akotalisa yango libanda
yango nde ezali nezobika na ye mais lelo tout le monde aza commerçant on a été ça que bandeko mosusu so bibi boye komona babafle etandami na banzela osala sango mala mwa moke boyelanga mbongo boyelanga monasala bilembo surtout kombo na biso baprofete na komobanga yango makasi nga naza oui nakomobanga nakona koyoka na soni po bato oyo nyonso toyebaka na kisasa lokola banganga lelo baza baprofete totanga te tozaka pembeni na nga kaka awa soko matima moke awa songo bima dgc awa mais ndeko moko aza wana aza soki prophétese soki nani ozomona makambo azosala eza pasi eza pasi oza na posa mobali kende mpa na ye oza na posa ya koteka kende mpa na ye oza papa moto oyo ayamba yesu te ayebi kutu nkolo yesu kristu ndenge azalaka te biso na kisasa nde tobotami ya yesu toyebi toyebi mimi toyebi tozokola tita wabengi kola bengi biso toyebi nga aza mwana prophète naza mwana prophète mosala oyo eza banda bomwana ya des fois na kima yango kutu naza kolinga yango te nga moko na dérange basali na nzambe makasi moni bamatanga boye nakoya boye nazotyeka babele na poche nazobendela babilamba me mwana mosakoli monene na kati kongo ya bato bayebika l'homme de Dieu to église satanique les églises sataniques ezali ebele kutu kosakana te biso toza pourcentage ya mokie 7,75% ya biso pourcentage ezali otindi mwana na yo mbula mobimba na ekole na classe na institut na suka mbula mwana opesi ba minerval ebele na baséjour ozokopesa bambongo ba transport tout ça là mwana yeli yo 7,75% bamba na monde entier papa message oyo nazobisa yo basali na nzambe ebele baolandanga na kishasa eza na bamisusu nzambe ayokaka bango batuna nzambe soki nga nakosi soki nazokosa batuna nzambe akoyandola bango soki message eza lokuta batuna nzambe soki mosala nzambe moko aza na kinshasa atuna nzambe les vraies églises sur la terre nazobeta se te namonaki mosapi na nkolo kokoma mpe nayokaki prof ye moko yesu kristo azoexplike mpo na ngai na koloba bongo soki eza mwa jeli na nzambe soki ezali molimo na nzambe ezaka ye moko nzambe ezaka 7,75% 7 pamba soki otindi mwana na yo ayezo 7,75% na suka mbula yo na makanisi osalemi etant ndenge mokili eshue combien basali na nzambe toza na bango na se ya moi combien basali na nzambe na se na moi combien oui pasteur toye na église satanique église satanique eza baoyo balandi mosala ya diable satan ye moko patron na bango ndenge na sens que moto alingi azwa vie na ye amoniki epa yesu kristo ezowumela akini mona bato mayele mibale oyo bazosala basecte oyo toyebi eza contraire ya nzambe boye epai na biso tokopesa bino misolo bazozwa batalismano bazozwa balivre ya porte bonheur neti mosusu akotika porte bonheur na ye awa parce que ezolia bato ezoboma bato toza na ye na église awa soki na émission ezoya obengisa ye moko akotémoigne parce que na baporte bonheur na bango fei moko soki atangi yango eza kobimisila ye $50,000 $100,000 fali yango na mokolo moko esila alors ekomaki vraiment excès mpo na ye emoni esika kokimela eza te libota momi ezosambela ekomaki kosambela baluki na baeglise akokwela na les soldats na camp ya basoldat jésus christ tokanga na bademo wana bango nyonso tomaîtrisa bango kolo atya loboko likolo na moumbu wana akoma leye mosali na nzambe donc alongwa mpona ngambo wana akomi la vraie église donc mais
témoignage na yeso eza somo vraiment l'église satanique a bomi bato asopi makila asilisi libota na bango ti lelo kuti libota mosusu alobisaka ye te bayina ye makasi mpona misala oyo yasali voilà c'est vraiment ya koloba eza ebele mais loko eza télévision toboyi na biso koluka makambo na bandeko mosusu na Kinshasa toye koluka makambo te totelemi mpe basali na nzambe te mais tozolobela biso basali na nzambe mpe bana na nzambe tozonga na nzela kanda na nzambe eza pene yango na nini mpe nakoma mpe nayebi les vraies églises de Dieu sur la terre 7,75%. Voilà. Les églises commerçantes sur la terre 63,84%. Les églises sataniques sur la terre 28,41%. Total bien ce pays 100%. Mais pourcentage où il y a les églises chrétiennes, les hommes qui ont demandé maintenant on va être responsable. Le pasteur va une parole pureté ou bien peut-être va être fidèle va pourcentage est tellement muté la responsabilité des hommes pas le pasteur pas la Bible de Dieu ou bien par la biso la fidèle toujours mettre en pratique en bas de la merci Monsel Nanzambe pe journaliste nous sommes Monsel Nanzambe merci madame Baxi journaliste pour ça mosala oyo panza sango malamu na itando ike papa na ina biso ko moko basali na Nzambe to yekisi Nzambe soni soki tobande kotambola ndenge ya malamu mpona koteya bana na Nzambe lelo peut-être 7,75% elinga komata Nzambe makasi Nzambe akoeshue Nzambe aeshuaka te tala mokili eshue napesaka Nzambe raison ntango abomaki mokili ya liboso kaka aveka 8 personnes tala 7,75% tala mokili ya liboso aveka 8 personnes ntango atomboki na Sodome na Gomorrhe avec combien de personnes kaka l'autre na bana na ye mais lelo yesu azoya kozonga tokomi na temps de la fin bilembo nyonso kola alobaki yango tozovivre yango tozomona mais biso basali na Nzambe tomiyebi na bino batata na biso na biso bana boboti na baleki baza nsima na biso nyonso tomiyebi moto asa asamble aza te bayebi nde baza wana bamitala malamu bazoteya parole pure te liloba na Nzambe ezoteyama ndenge ekoteyama liloba na Nzambe metan mwana ya kokuta yo papa na kati na bar akuti oyo basi mibale misato mine akuti esike bato bamela masanga bitala paster na biso kutu bomonga bango kuti babulisama bango babengama bongo ngai suivi totala biso moko na bapapa na biso combien de suivi basalaka combien de suivi ya basalaka suivi na baoyo baza na eloko nde esika bapapa ndenge biso mpe nga nasalaka ngo te eloko c'est-à-dire eloko moto aza na mwa bozwi kuna nde na kozwa ti bongo aza na ye na nini te or na les soldats eza bongo te ala biso na basoldat de Jésus Christ tokɔtaka bisika esika bitumbeli esika tozokɔta donc église oyo nabeta yango tolo te eza église soki oyo ye akomi soldat tozoteya yo mpo bongo ya libota na bino soki oye awa oyeba kosambela to oyeba kosambela oyebi koteya te koyeba koteya obangaka Nzambe to koyeka oyekola kobangaka Nzambe tokoteya yo baprincipe ya Nzambe tokoteya yo boya lisumu tokotalisa yo masumu nyonso ndenge ezali nyonso lisumu moke eza te ya monene ezali te toyobela par exemple lisumu moko na koloba ya ekobo eza lisumu eza bakoba masumu nyonso nde masumu nyonso ezali mais tozonga neti na babiloko ya kolia omona ngai na ndunda na matembele na bilolo eza na baserveur moko te moto aza na oyo aye azopesa ozomona eza pene elengi na ye lisumu nyonso ndenge moko
mais eza masumu ebomaka na oyo ebomaka te eza masumu ezokotisa mabe na bomoi na moto eloko ekobo te ekobo ezokotisa molili so moto asalaka ekobo mingi so asalaka mosala nde ekokufa so moto asalaka ekobo mingi ndako nde ekobeba bana na ye bakóma na bakobika esa malédiction ye moko lokola misala na ye ezokende kobeba mpo molili ekoti tozwaka ampule oyo nde ezopela boye lelo pakolango encre noir lobi encre noir lobi kuna encre noir ampule wana te eza kongala lokola otyako couleur ya noir ekoma ndeni fu lemonde atika leka couleur na kati nde mosali na nzambe nde moi basali na nzambe bakwei bakomi kotelemisa bagroupe ya intercession etelema makasi mais je pense que premièrement mes véritable intercesseur ya makasi mais lelo nga nakela lela nga na meli nanga bino boya intercéder kuna renforcer intercession ya makasi nga nazovimba nazoya nga nabotama monene eza te ke peut-être te ngai te mais soko oye basoldat bakoyebisa ye oke papa na biso azalaka boye bongo oui bapaster bazali baprophète bazali lokuta bazali ya malamu mpe bazali bazoteya mpe lilo bango bandimi bango moko mpe biso bandimi awa toza mpe responsabilité na bango te na 7% wana nalobi na bani mpa na biso bani mpe na bino biso nano mosali na nzambe ya solo famille pesa mobimba kati na yesu mpo aza mpo na éternité biso nde tomemi tozotindika bato na éternité biso nde tofungola nzela ya sali biso nde agence nde omoni agence di sali wana biso nde agence tokomi na agence ya paradis biso mpo bato bakende paradis agence eza di biso esike makambo nyonso esalama na agence oyo azwi biye ake babiye ya nzela ya sali tozopesa yango biso basali na nzambe soki na agence mafi ekoti omoi ndenge nakokosana ekota bato badopota badoyinana bana na nzambe baza na problème te baza na problème te so tozongi na mayele ya mokili balobi nini ya pas de mauvaise troupe ya de mauvais chef eza bongo te batroupe mabe ezala nango te kaka bamauvais chef ozomona ndenge moko epa na nzambe soki nga na lesoldat nabebisi bato baya susu awa te l'homme de l'état qui est vraiment dans ce cas vraiment mais ngai na évité pourcentage ezosala nga pasi 7,7% oyo 63,84 les églises commerçantes et puis l'église satanique 28,41 tokosala nini tokosala po to renverser mon pourcentage to matata tokomata na pourcentage mo de majorité tozwa ta pourcentage ya 63,84 nano komosala mosusu wana bapotana na pourcentage tosala nini nazosenga na batata na ngai basali na nzambe bozoyoka ngai nasengi moto asinika te moto mpe ayimayima te eza message ya nzambe kola alobelaka biso nyonso ndenge kola alobelaka yo ndenge mpe alobelaka ngai ndenge alobelaka yo ngai nayebi te naza na respect bebe epai na biso basali na nzambe ntango kola alobelaka biso nayebi eza bavision eza bavoir audible mpe clair mais ngai naza ndenge nzambe alobelaka nga ndenge tosolaka na bato nyonso bino bapapa elongo na biso bana na baleki na biso tochange lolenge ya komemela bana na nzambe tochange pena tozonga na mwa moke nsima totala ndenge tobandelaki oyebi yango tozonga na mokanda ya apocalypse oyebi yango malamu tozwa baeglise na biso nyonso ya ntango wana ndenge apôtre paul pardon apôtre jean na kati ya bavision na ye tozonga ti tozonga biso mo toteyaka yango tozonga esika okweyelaka oyebi ti oza papa oyebi na bandoteyo lisusu eza esengo te etala esika mebebisaki na nzambe ntango eza nano lokola akola aza nano ndenge esai chapitre 55 azoloba ngonga aza nano kola aza nano wana toluka ye lokola aza nano tobongisa na nzambe eti l'homme de Dieu vraiment basali na nzambe bapapa banani bayoki message oyo esengeli yo mpe na kati kuna na message message bopeseli doctori
mais fidèle bazala baza vraiment branché na 2 milliards de chrétiens baza branché aza pasteur te aza prophète te tout ça ya neka na église aza fidèle oyebisa bango nini par rapport à tel bien aimé dans le Seigneur nazoko senga na yo oza mwana nzambe ya solo bateyaka ye te mwana nzambe ya solo aza na kondima banda kobotama na ye kati na ye sikoyoki esango malamu kola alobi te discerne ya solo na makambo ya lokuta molimo na nzambe aza permanent kati na yo akotalisa yo ke makambo oyo eza ya solo oyo eza ya lokuta soki omoni place wana kolo yesu kristo aza te bimano na malembe bimaka na malembe pele mais s'il vous plaît landa esika yesu kristo azali mpe landa baprincipe na ye tosa mobeko ya yesu kristo okomona ke oza moninga vraiment ya nzambe mponga naza moninga ya nzambe naza moninga ya nzambe esika kolo na ngai yesu kristo alalaka esika ngai nazala l'homme de Dieu tokomi vraiment na suka merci télévision eza ngonga tokomi na suka nayebi te message eza déjà clair oyo bapeuple de Dieu bazwi na moment oyo bazolanda biso mais adresse église eza parce que peut-être moko azolanda biso je ne sais pas soki aza wapi église déjà toyebi ke eza église des soldats de Jésus-Christ mais zomo wapi église des soldats de Jésus-Christ ministère de délivrance mission évangélique tovandi toza na pompage na avenue Mamayemo na quartier Mamayemo na prince oyo ya pompage wana so okomi kaka na are maleka okiti mwa moke omona chambre fois bikado kati ya lopango wana donc eza na fasi ya magasin mwana buka so okiti na sote mouton osala ozomata avenue Mamayemo donc makadam wana nde tozokende DGC maleka okoma na chambre fois bikado omona nini eza wana adresse na biso complet okota wana oza boyei malamu na ndako ya tata na ndako ya tata mopaya aza te eza ndako na biso nyonso soki oye vraiment oza boyei malamu oyo na baike bon tobengisi bino makambo na biso ezali lundi toyambaka nayambaka de 11h à 16h et 16h toza na prière de combat mercredi nayambaka de 11h à 16h toujours consultation prophétique yaka naza na condition moko te à moins que mokola nzambe aboya kolobela yo lundi mercredi wana nayambaka mardi eza mpona baka incurable toutes les maladies incurables oya komeka nzambe te s'il vous plaît so komeka nzambe eza kaka basoda wana okobetama yaka lokola mwana maladi oza na maladi koya komeka nzambe te na bende matoi yaka okozwa lobiko na kombo na yesu kristo donc baka nyonso incurable eza mardi jeudi eza bacouple baza baproblème sérieux na mabala na bango baka nyonso oyo eza na bacouple yaka saint esprit eza permanent akozomisa nyonso na nzela samedi opereza na vision na yo ozali na makabono ya nzambe apesaki yo mobongisa yango mpona ya bisengo ya mokili yaka koyo azali wana akoyeba kozongisa yango dimanche kiti na biso ebandi na 8h30 ti 12h30 mpona ni kiti 8h ti 12h parce programme eza molai soki oye vraiment omonaka ndenge ezalaka mais oza boye malamu na ndako ya tata numéro ya téléphone contact na biso na téléphone numéro ya téléphone ezali plus 243 90 66 82 654 plus 200 243 43 oui plus 243 plus 243 81 95 55 301 plus 243 84 95 55 301 plus 243 84 460 30 15 wana ekangamaka te jour et nuit obengi toza wana na bangonga nyonso oyo koyo
akosepela obenga biso obengi biso toza mpona bino mpe mpona koservir libota mosantu nyonso na se na moi. Amen. Nkolo Yesu Kristo apambola bino mpe apambola yo, apambola libota, apambola ndako. Kimia oyo mokili epesaka te ezala likolo na libota mobimba na kombo na Yesu Kristo. Amen. Très chers téléspectateurs, tokomi vraiment na suka émission. Toyambaki mpona bino le prophète Fleury Ngoma Wadi tosololaki naye masolo etali vision etali oyo azwaki par rapport ya évangélisation, par rapport ya message nkolo apesi mpo apartage na bato nyonso eza secrete message eza les vraies églises de Dieu sur la terre. Et na wana pe les églises commerçantes sur la terre, les églises sataniques sur la terre, le pourcentage est pesami awa ou to beti to les vraies églises to fula ba pinusu sute. Prophète a doit fula ba o wana te. Alors besoin de combat Christ et maté qui le ikolo. Nous sommes arrivés à la fin, il y a 2 milliards de chrétiens, émission na bino ou tombe la combat Christ. Il y a de temps en temps sur combat Christ et tombe aux à l'est. Alors te remercier la grande équipe pour accompagner Bisso coordonné par Platini Samba, équipe coordonnée, c'est ça qui bino tous en contact. Et on se retrouve donc prochainement donc avec le même plaisir. Ciao.